Alors makanisi ezongi nsima na 21 oyo bato bazalaki koya kozwa mapamboli awa na Nkamba. Papa Kimbangu akotia loboko, ba papa Ndangi bakotia loboko, ba mama Mikala bakotia liboko. Soki osisi epa na bango, boke epai ya batata mbikudi, ba mama mbikudi, bakoloba mapamboli oyo ozwi, kende kosalela yango. Soki osaleli yango te, makala ya moto na motu na yo. Oui, toyaka kozwa, kende kosalela. Soki osaleli te, ekozala pasi. Ndenge balobaka, Papa wa Nzongasa azwa loboko ya Tata Simon Kimbangu. Ki lelo oyo akangami kaka na mosala na ye. Ye aza kozela kaka mokolo ye bakobenga ye, ake na ye tout droit. Po likambo yango azali kosalela yango. Mais mingi tozalaka ozui oke na yo libela obosani que Nzambe azalaka. Tango wana soki osaleli yango te makala ya moto na mutu. Zizi nsambu bakidi ndaza sadila vokusalili zoko makala matia. Baoyo bayaki lobi balobi ba temoigner ke ya solo toye kozwa eloko awa. Bino batu bozalaka na bango mais biso pe tozui tokeyi ce que Nzambe azali kati na biso azali kobombana te. Mundele mutu muindo akoya wapi awa? Mais mingi toza ko negliger likambo yango.